papa mwamba okokina ko bino bato mayele est-ce que il a bien dit il a bien raisonné bien professeur Boshab Azali Mutuya science Azali professeur normalement en tant que professeur un homme de science un homme de rigueur il doit nous dire où est-ce qu'il a tiré ce qu'il a dit. Ce qui est au lobby aux Ali, moi, na papa Etienne, il faut aux gens en ligne, à Tshisekedisme, au Landabaïde, à le peuple d'abord, qui sont aujourd'hui incarnés et mis en marche par le président actuel, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Rendez-vous à la Kinine. Blocage sur blocage, il est à Salaté. Pendant que le fils de l'homme Félix Tshilombo a à Salaté, il a freiné. Il ça. Tango matata mponya zala ki premier ministre akoko yebisa kabila ke matata mponya zana pouvoir koleka yo remo chibanda nzenza aza na pouvoir koleka kabila badibanga aza na pouvoir koleka kabila trans rds new basi balala ya binombote na tongo ya lelo yango wana toujours votre serviteur Théo Chitala, évangile présidentiel. Na pesibino mbote ebele. Awa naza ko pesibino sango oyo, c'est parce que toza déjà na suka ya conciliation nationale. Oyo mokonzi mboka Félix Tshilombo, le fils de l'homme, aoti kosilisa lobi lobi awa. Na kanisi na suka ya conciliation mboka mobimba. Tozali na likambo oyo tokozela na munoko ya mukonzi ya mboka Félix Tshilombo Tshisekedi Noé kombo na bakisi lelo parce que silisi déjà kotonga masua akobele le sikoyo batu baya kokota na kati ya masua pona kobika oyo akotika la libanda ngai te yo moko responsable okolela munoko ya mboka politique si échange nzamba si azui makambo na ye na maboko pa po a résoudre ba problème na biso bana ya Congo awa na mboka na biso Congo mboka ya bakoko na biso na vandinga mokote bana mboka toujours pembeni ya papa mwamba papa ya mayele ba papa na biso oyo basala ebele na kati ya mboka oyo yepe azangite papa mwamba bonjour bonjour pasteur Théo Chitala c'est toujours un plaisir d'être avec vous pour l'évangile présidentiel. Merci beaucoup, Papa Mwamba. Bonne d'abord santé na yo na santé yalibota mobimba baza malam. Merci beaucoup, nous allons très bien, merci beaucoup. Ok, Papa Mwamba, bazali ko kende kitoko. Lelo nazali ko renforcer le président de la République Félix Tshilombo, le fils de l'homme Noé. Nazo renforcer na décision oyo aza koya. Kopesa biso ba Congolais ndenge alakaki biso ke akozongela biso. Et voilà pourquoi lelo na évangile présidentiel nazo teya lelo moke. Eko choqué na ngambo ya bayini bayeba boma bayeba bebisa mboka. Me na ngambo na biso bana ya mboka. Eko sale biso eloko moko te au contraire. Eko pesa biso elengi. Lelo oyo le sang de Congolais crie. Okoki kokoma yango lokola temo na zote na kati ya évangile présidentiel makila ya ba Congolais ezo ganga makila ya batoyo bakufa pona koluka démocratie pona kolongola dictature kufa na bango ezalaka koma ezana ba mususu batikali bazo tambola komo ba mort vivant makila wana ezo ganga. Na yebisa kibino ke ngai na solo la kabien. Na te yaka évangile présidentiel na kati ya Bible. Eza église te na repetaka. Tozo tanga nano mukanda ya liboso. Na Apocalypse chapitre 3. Koma très bien. Apocalypse chapitre, non, chapitre 6. Verset 10. Wana papa mwamba akotangela biso bokoyoka makila ya bana ya mboka baye bakufa banda independence tango ya Mobutu tango ya Muzé le père tango ya Muzé le fils lelo na tango ya Félix Tshilombo Noé
makila eko ganga ezo senga na Felix nini ezo senga na mokonzi mboka nini makila ya bakongole bakufa ezo senga nini Boshab, mon frère tika biloko zolo bawana yoka makambo bosala makila ya bakongole ezo ganga papa mwamba Apocalypse chapitre 6 verset 10 okoki kotangela biso na kati ya Bible. Bien, olobi ke makila eza kuganga. Oui. Makila eza kuganga. Oui, oui. Toke nda na Bible, total Apocalypse 6, verset 10. Ils crièrent d'une voix forte. Babanda ki kuganga na mungongo makasi, bato bazo ganga bazali bato bakufa déjà. En disant, à quand maître saint et véritable. Batu oyo bakufa. Babande ko ganga bazolo ba maître Monsanto yo maître Monsanto kino tango boni oyo yo okoyeba ko sala nini papa mwamboko ko selisa verse tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre bana Congo bozolanda makila ya bande konyoso bakufi na lite pona kuluka demokrasi kolongo la dictature banda bakufa ti lelo mboka izwi nano demokrasi te ba peuple congolais bazonyo kwa makaka yango makila na bango bazo senga vengeance likolo ya batoyo baboma bango bandeko bato bakufa na kamwena nsapu bakufele nini cause ezalaka nini Rossi akufa cause ezalaka nini na Ituri na Este bato bazokufa cause ezali nini bisika bana Congo nyoso bozali botangi Apocalypse 6 verset 10 bana mboka bakolela balobi il crièrent d'une voix forte bazoganga et pas Félix Tshilombo en disant jusqu'à quand maître saint et véritable tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre. Les habitants de la terre wana banane, c'est FCCP2. Le président de la République soki au Kolanda émission oyo. Décision oyo tozozela. Liloba na yo asuka oyo tozozela pona FCC cash. Makila ya bakongole eko ganga epai na yo ezo yebisa yo boye ozo wumela kino tango boni pona ko juger pe ko tirer vengeance makila ezo senga vengeance ba mama batikali ba veve ba tebele batikali ba orfelin ba papa ba kundami awa makambo ya fausse commune ya maluku e bandiko loba ma bomoni bino moko nini bakuti na kati batwana babo makibato bakufi ba inonsa bakufi lilite makila ezoganga Félix Tshilombo le fils de l'homme noé le président de la République démocratique du Congo tanga mukanda oyo s'il vous plaît kotala lisusu ko coalition te kotala ko habitation te longwa po makila oyo eya kokoye lisusu na moto na yote ezo senga vengeance ezo senga justice ezali ko bangisa bato ya FCC PPRD justice nde oyo makila oyo eza ko belela nazo kende musika te parce que nazo ka deja méchant ezo yelangai nazo yebisa bande ko ya senko bokeba to yebi bien que bino depuis président de la République Félix Tshilombo avant na kiti bino bolinga ka yete bozo sala assemblée ya pamba bozo kende ko luka dialogue yani nanya senge bino dialogue. Boyebi combien de fois président de la République ba solola na sénateur à vie. Babanda kokuta na mikolonyo se bazo solola. Rendement za lakinine. Blocage sur blocage. Ye a salaté. Pendant que le fils de l'homme Félix Tshilombo azo salaté. Mboke za frené. Bato bazo kola bazo vieillir na pauvreté, bazo kufa na pauvreté. Génération exotique la sima toujours na pauvreté. Pourquoi? Et bino senko botelemi. Bokendirso basolola basala nini problème ezali awa makila ya ba kongole oyonso bakufa na lit pendant 38 ans tilelo oyo ezo senga na Félix Tshilombo le fils de l'homme président de la République ezo senga ye vengeance justice équitable vengeance pourquoi
Bayebisie na verset 10. Ya chapitre 6 Apocalypse balobi anjije batwa na kufa na bango bakufela kinini. Moro na bango esala kipona nini? Pona boye pona koluka bolamu ya mboka. Yango baboma bango. Pona koluka intérêt ya pays. Yango bakunda bango. Pona kobunda ete bolamu ya Congo eya yango babwa kama na fleuve bakufela kuna. Mon président de la République. Batu ya songi songi bazali ko ya pembeni na yo pona ko yebisa non non kende solola non non ta ya masolo esieliki. E komi ta ya koyoka Nzambe koyoka décision ya peuple. Peuple nde acha yo na kiti. Na uti kolobango na émission na salaki na RLTV. Okolanda volonté pe décision ya peuple. Peuple nde bacho na kiti. Mutu mususu de peuple nde bacho na kiti. Base nde bacho na kiti. Peuple a sengi di solution ya ensemble. Libala wana ekufa. Kamata majorité yonde mokonzi. Po osi li saba plana yo. O libere peuple na buumbu. O libere peuple na kufa. O libere peuple na ba frenage, na ba blocage. Mboka oyo ebanda ko sala. Ba tope ba sepela. Le fils de l'homme Félix Tshilombo, le président de la République, ceux qui ont respecté verset Oyote, ceux qui ont respecté Makila ya ba Congolais oyo ba kofate, yo yebi kutu Congo oyo kengai, yo yebi histoire ya combat kengai, parce que yo sala combat, afa biso tokota yango, yo sala yango, obotami na kati ya combat, okoli na kati ya combat, lelo kende France, lelo zonga Congo Brazzaville, lelo Kimelawa, bakanga bino baka, oyebi histoire, oyebi ezana bato ba kofa na maboko na yo. Babeti mutubale boya zo kufa yo zotala. Makila wana ezo senga yo. Justice equitable na vengeance. Parce que bakufa ki en tant que miyibi, en tant que ba assassin te. Bakufa limboka. Babomi bango inutilement. Ezo senga yo vengeance. Papa Mwamba, kulutu nangaye. Oui. Na yoki, avato kende na verse ya mibale. Boshab. Oyebi namboka oyo. Toko yako peki sa français. Même ensemble oye koya baba nda ko présider kaka na Lingala. Na ba tribunal baba nda ko présider kaka na Lingala parce que français comment mutu ya mayele lokola Boshab soit disant mutu ya mayele akoki ko sala déclaration à lobby premier ministre azana pouvoir likolo ya président de la République. Papa m'a expliqué nganano bino bato français ponga français comme ko pesa ngakanda est-ce que mutu lokola Boshab tango azo lobelo ko wana azo finga mukonzi amboka est-ce que il pouvait le dire ça tango matata mponya za laki premier ministre akoko yebisa kabila ke matata mponya sana pouvoir koleka yo remo chibanda nzenza aza na pouvoir koleka kabila badibanga aza na pouvoir koleka kabila. Papa Mwamba okokina ko yebisa bino bato amayele est-ce que il a bien dit, il a bien raisonné? Bien, professeur Boshab azali mutu ya science, azali professeur. Normalement en tant que professeur, un homme de science, un homme de rigueur, il doit nous dire où est-ce qu'il a tiré ce qu'il a dit. Parce que ni dans la constitution, ni telle autre part, ni même dans la jurisprudence, ça n'existe. Donc c'est des choses qu'il a tirées de sa propre imagination qui n'ont fait que le salir lui-même et le rabaisser à un niveau qui n'est pas celui d'un professeur. Voilà ce que je peux vous dire. Merci beaucoup, Papa Mwamba. Nazolo bana kulutu papa nanga Boshab ke obeti mabe. Omoni ndege bozo kende. Bino nde botangi, bino nde bozana constitution. Félix Tshilombo, le fils de l'homme, ye moko de bor. Ye moko Félix Tshilombo azali institution. O comparé ye na premier ministre. Okosili sango. Peuple congolais balandi. Peuple congolais bayoki. Okosili sango. Papa Mwamba. Nazalaki na voyage na yoki ki ba avion de guerre e wutaki Angola e sangani na oya biso awa. Basali démonstration likolo. Ezo la kisa nini ezali ko annoncer nini ezapo na nini? Est-ce que événement moko ezali ko ya?
Toloba Boué, Toloba, à l'Angola et notre pays, on a célébré le partenariat militaire. Partenariat militaire, c'est pour dire que Suki Boué, Kuluka Biso, Kuta Biso. C'est dans ce sens-là que je peux dire. Basali démonstration, c'est pour dire que voyez ce que nous pouvons faire si vous venez jouer ici. Vous dire que quelque chose va venir, je souhaite qu'il n'y ait rien qui arrive lorsque chacun aura vu que voici la force que je peux trouver en face. Voilà ce que je peux vous dire. Ok, merci papa Mwamba. En attendant, bobo ngiselangai programme na biso ya inaset papier wana na kola kisango na bato bazali kolanda po bayeba yete tozali lisusu ko renforcer prière pona mokonzi ya mboka pe pona mboka na biso tozo renforcer lisusu prière sens alimo mabe likolo ya ba assassin likolo ya ba voleur Félix Akokonza. Wana tokozala samedi na 10e rue na ngambu na salle moko Elizao na 9h juste na sengi ba combattant nyons ba yeba bunda pona demokrasi na sengi ba congolais nyons ba yeba zol bunda ba zolo ba pona intérêt ya Congo na bengi pe ba serviteur de Dieu nyons boya tokosambela wana pona mboka ya Congo démocratique du Congo. Voilà. Zoa image oyo ezali lokola programme ndeko cameraman merci beaucoup benda yango wana ezali ina sete président na yango azali pasteur Etienne Mulumba ndoya Etienne Tshisekedi ye wana chema boko na ili koloko to yo komona le fils de l'homme Félix Tshilombo signe ya losambo motema pembe maboko pembe tokokutana na 10h30, ndenge ba pesi programme mais biso tokozala wana avant. Ina cette ezali intercession pour les pays et pour le président de la République Félix Tshilombo. Yango wana boya ebele samedi au le 28 na 10e rue côté industriel na 10h30 ekoyinda kuna. Evêque moko na kozanga te. Tobengi pe ba autorité ebele ba kozala wana. Tokosambela nzambe. Pona bokonzi ya sika we ezali kosalema. Bana mboka. Po boyeba ke arme na biso. Ezali infiltré na ba étranger na ba bomi ebele. Le fils de l'homme Félix Tshilombo. Aboula lobi non. Na senga loboko na muninga nanga ya Angola. Parce que jugement ya nzambe zo kwe. Oyo bango bazo bundela. Justice ya solo ekwe ya te justice ezali koya. Nde le fils de l'homme a keko senga loboko nango. Nde ba vio yo bomona ke ekwe yake. Nazo senga na rebele nyoso na Ituri na Este. Bwaka manduki na se yaka ukota na FARDC. Bare krite yo. Oba anda kosale la mboka na esika yo oyaka pona koboma bakongole. Bako beta bino minduki tina ba montanyo nyoso boko batama. Kimia ezo kota. Alors avant bomi kufela kuna boya kokota. Boyo kaki demonstration. Ba vieux pomba qui pour na quoi annoncer que il y a quelque chose qui arrive. Évangile présidentiel nazo continuer na côté ya bato ba koboya ngalelo nde ba bominde miyibi mais bana Congo ba kondi mangai pour na sauter toujours na kati tokobanga kino tango bon est-ce que tous ces choses na tango kobanga makila ya ba kongolo ya ba kufi combien de millions soki totangi ba kufeli nini. Kolota na biso, diamant na biso, minere na biso. Me babo mabango lokola banyama. Pona bomengo nzamba pesi. Banani bazo bo mabango. Félix Tshilombo, s'il vous plaît, makila e bandiko senga. Papa Mwamba, okotange la biso na Romain, chapitre 13, verset 4. Évangile présidentiel, yoka biloko, to senga kaka vengeance. Bien, Romains 13, 14, 4. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Ba magistrat, ba sali ba serviteur de Dieu. Bino ba nzuzi nyonso. Ba maître avocat nyonso. Bozalaka ba serviteur ya nzambe. Il faut bo rendre justice na kati ya Congo oyo.
boza ba serviteur ya tata nate boza ba serviteur ya un individu te boza ba serviteur ya nzambe pona ko rendre justice na kati ya mboka na biso yango bazolo ba. Mais si tu fais le mal, crains. So ki o sali mabe banga yango zo mona bande ko na biso ngambo mabe bele ba sala nde ko trembler o bazo banga banga lelo. Tu sais qu'il y a ta justice à mettre au coup fier sili. Eh, ah, un nommé ba juge, ceux qui ont nommé ba juge, pour n'avoir qu'une justice y a solo, biso toko kangam. Ndeko bango ba zogba. Eza na katia Bible, nga na ke libanda te. Eza na ndeko bango zolo. Non, non, ba juge wana to yebi bango te. E banani wana to yebi. Pour nani ne ba zobanga nini. Mabe oyo ba, ba sala. Si tu fais le mal, crains, banga. O banga pour nani, yoga banzuzi. Car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée, étant serviteur des dieux pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. Loko leza église te na lingana loba mene na lobi loba kaka beton. Kweza église te. Bien aimé Bolandi Bible, ba lobi soki o sali mabe banga. Parce que ba magistrat, ba nzouji, ba zana épée. Ce n'est pas pour rien qu'il porte l'épée. Mopanga yanzambe si etelemi, Félix Tshilombo. Toze la ikata. Makila yetanga ibele makile zoganga. Babanda ki kobanga parce que ba magistrat ya solo oyo le fils de l'homme Félix Tshilombo azo nommé ba ko rendre justice ba ko futa mutu na mutu oyo ya salaki. Yango bomunaki FCC kuna bakoganga. Toyebi bangote a violé mibeko ya nani? Bakoko na bino bachaki mibeko na kati ya mboko. Bino moko ndebo sala ki constitution. Combien de fois bo violer yango? Pe soki bozo continuer bongo na kosenga na media nyonso na ba chaîne nyonso. Babi miselebiso ba film nyonso ya bato bakufa ya kamwena nsapo ba photo nyonso na ba image ya kobangisa tozaki na ngwawa bato oyo bakufa na este na Ituri. Ba fos commune babi misanyonso toye ba bato wana bakufeli nini? Ki les a tué? Nanya bomba bango. Donc, magistrat basana mupanga ya nzambe. Balobi, ce n'est pas pour rien qu'il porte l'épée. Mupanga oyo bango ba memi, ezali pona kokata. Nani, oya boma atangisa makila. Oya yiba bomengwa mboka. Oya detourna mbongo ya misala ya mboka. Banzuzi ba memi mupanga. Balobi ya mibale nini papa mamba balobi. Bazali komema vengeance. Voilà la justice de Dieu. Oboma. Bazo kangayo ozo kende sepeyi tozo kende makala ao. Au contraire, ceux qui n'accueillent surtout na Ancien Testament, nzamba lobi ki tu par l'épée, akokufa pe na épée. Otumbi mutu yo pe bakotumba yo. Nde eloko eko bangisa bandeko na biso ya ngambo. Donc banzuzi oyo bango babanda ko boya. Oh Félix a nommé ba yena mopanga. Boko mwana musala bazo sala. Ce n'est pas pour rien qu'il porte l'épée. Alors, il y a des choses qui ont déjà évangile présidentiel. Koyibate, Natangwa Félix Tshilombo. Kobomate, Tikabiso, Tosolo Landenge, Tosote, évangile présidentiel. Parce que Tosa libre. Tokomi na liberté wana. Koluka osa langa mabete. Parce que Oyonso Boboma ebele. Makila waneza na mitu na bino. Yango ezo ganga. Na yeko prechika ka makila ezo ganga. Ezo eye pa Félix Tshilombo le président de la République. Ezo ganga. Rendre justice, tirer vengeance pour nabiso. Bino ba magistrat. Bakati makambo. Ba ye Félix Tshilombo le fils de l'homme président de la République. Anomaki. Yabino yangoyo. Romains chapitre 13 verset 4. Botanga ka yango bote. Bozana epe. Pona ko tirer vengeance. Ya makila yabato. Souffrance ya bana mboka ba ye bazana prison inutilement ba ye bakatana maboko inutilement ba ye bakufela baboti inutilement binonde bozana épée ya justice pona ko tirer vengeance papa mwamba nazolo kananga ba probleme te tozo bunda po echente sekeri wa mulumba akufa na kati ya lite azo bokonzite ne na bolingo ya nzamba lobi il faut afuta musala echente sekeri wa mulumba asalaki aye kozwa ngwende apesi na Félix Tshilombo Tshisekedi. Ngai na yepi pie ke batu nyonso bazo sala opposition lelo. Bango nyonso bazali bana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Na bakoko na ye en politique. Bazui gu ya kosala politique ezali a partir ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Papa mwamba batu nyonso balingi ko telemela Félix Tshisekedi. Est-ce que bazo telemela Etienne Tshisekedi te? Soki mutu a telemeli Félix Tshisekedi lelo
azaku bundi sape papa Etienne. Soki olobi ozali mwana ya papa Etienne, il faut ozonga na ligne ya tshisekedisme holanda ba ide na ye ya le peuple d'abord qui sont aujourd'hui incarnés et mis en marche par le président actuel, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ya solo, soki yo oyeba politique nanzela ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, lelo se retrouver na PPRD FCC. Lelo se retrouve na opposition. Mais yeba ke mutoyo azo kamba mboka lelo. C'est le fils a Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Loba beton na isika koloba men. C'est le fils de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Soki o telemelie elingi koloba. O telemeli batunyon so bakufa pendant 38 ans. Ba oyo makila na bango ezo ganga et pas Félix Tshisekedi. Tire vengeance. Kino tango nini tokozela. Osambi sabatoyo baboma biso. Ce que vous avez dit, Félix, c'est que vous avez dit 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 que Papa Mwamba, dans le Luc chapitre 21, verset 22. Car, ça seront les jours de vengeance pour l'accomplissement de tout ce qui est écrit. Oyo tozo zela. Contre rendu à consultation nationale et pas Mukonzi Mboka. Bible est là qui savait souhaiter Ezali jour. Il y a vengeance. Kolande sa oyo esi ekomama. Félix Tshilombo ekomama. Et pas ya wenzambe du koloke. Yonde okoya ko tire vengeance. Na justice ya malam. Pona makila ya ba Congolais yon soba koufa. Batou yon soba katana maboko. Batou yon soba kota ba prison. Na bakasho ya aner na prison makala. Pona combat. Yonde ozo ya na vengeance ndenge eko mama le fils de l'homme Félix Tshilombo Noé papa mutu aya kokosa yote mutu aya kopakola yo mafuta te que non sikoyo toko changer on peut recommencer on peut refaire les choses te français tika oza mwana mboko yebi tshilubu yebi soilo yebi lingala tika ba makambo ba français o ba twana bazali ko yela yo to solo la muno kwa mboka peuple a sengi dissolution ya ensemble. Divorce à FCC. Toza na posa eloko mususu ya kubongisa te. Tikala yomoko sala gouvernement mususu oyo kozala na majorité po osili sa plan oyo nzambe atindio po omeka kotika mboka oyo na kati ya rai nde eloko biso ba congolais tozo senga. Voilà. Tokomi presque nasuka Papa Mwamba conseil nini okoki kopesa na chala mwana yembi nzembo tangwa monike ememeli ngambo chala mwana kimya lobino na sala nzembo depuis 2013 nzembo zolo babetise mutu nyonso oyo azo yoka nzembo wane zali message zali mabanga contre le chef de l'état tokotika la baba bate. Ba mama ya Kananga, ba mama ya Mbushimai, ba mama ya Poto, na landi ba video ba zole la balobi chala mwana. Le kana televizyon senga peple kongolese, nyonso bulimbisi. Na yebite esika nini okotambu la lisosu na kati amboka. Balobi kototo zoze la yo, kototo zoze la. Omwani ngambo memi, ndenge moko na Evariste Boshaba. Ya solo, ozo deklare ke premier ministre, pepe ilun kambaza na pouvoir le likolo, ya president la République, le garant de la République. Papa Mwamba, conseil nino koko pesa d'abord na mama chala mwana. Bien, mama chala mwana il faut atala sima azonga mutu ayebake akoki kofinga mukunze ya mboka te akoki pe kosakana na ete mukunze ya mboka za muninga na ye mais ye awangani alobi ya sala kinzembo wana pona yete mais soko yo kinzembo wana okoyoka bien kaza ko yembela ngo meje 30 te okoyoka bien kaza ko yembela ngo batu ba finga ete ba batu ba kimaye okoyoka ngo très bien ngaza ko yemba alors aza ko kosa biso ole ya kosa kabiso malamu azonga na sima akoma mutu asenga amande honorable asenga bolimbisi balimbisa ye soki paza na nzembo ya kitoko ya bien ya ko yembela mokonzi ayembeli ye mais azonga na sima ako mamutu mamu national yo yembi nzembo ya mabe mais nazo pesa yo 2 minutes
Yoka nzembo yo natindeli mokonzi mboka Félix Tshilombo ndeko aleli nzamba tinda ba angelu ya likolo bazinga Félix Tshilombo akamba mboka oyo. Voilà olandi nzembo sikoyo compare oyoka mwana mboka aleli na muno kwa mboka ba angelu bazinga Félix Tshilombo contre baini baini ya butu komo ya moyi. Voilà nazali na suka ya évangile présidentiel lelo bino nyonso boko landa boyebisa bato maboko milaite justice ya nzambe zali koya Félix Tshilombo le fils de l'homme asi atie banzuji bazana epe pona ko rendre justice pe ko tirer vengeance na makila ba kongole nyonso yo etanga na pesi mwana nalingaka mingi mwana mwasi mayele alekab mibali mbombo zeli kamata yayo yangwana kamata emission kabandengo kabaka bato balanda botinde langa pe ya bino contribution na évangile présidentiel na pesi ba diaspora nyonso mbote ba yebazolanda na pesi kuna na Angola bolobaki cadeau wapi cadeau ya évangile présidentiel na pesi mbote na kulutu na ngai na maison civile ya chef de l'état papa Alexandre Kalongi na pesi yanga ya motema Pasteur Etienne Mulumba, président ya Inaset, na pesi mbote belé, na pesi pe bana ya Inaset nyonso mbote, na pesi grand frère Gilles Bakato mbote belé, grand frère makambo kitoko ezali koya. Papa Mwamba epai na yo opesi nani mbote na kanisi papa kuna na maison civile papa Muleba akolanda yo pe hein. Bien, je salue mon ami Félicien Muleba et je salue tous ceux qui suivent l'évangile présidentiel et je fais un clin d'œil à tous ceux qui me reconnaissent comme tel et je les salue et je les embrasse. Merci beaucoup. Tokutani samedi le 28 na 10e rue côté industriel na salle Oyo babanda kolela bibembeli boson de place tozui musique ekobeta priere kozala José Nzita kozala muto na tindo mbumoni azana mandefu azoyemba yepa kozala groupe ya epa ya aseka kalembelembe epa voici l'homme ndeko na biso wana pe ya kozala bakobeta nyonso wana tozo créer force spirituelle pona kosopela Félix Tshilombo abimisa makambo ya kitoko atambola likolo ya Congo po Congo etambola ciao. Tokutani nzambe apambola Congo apambola mama Denise Nyakero Tshisekedi nzambe apambola Yemei le président de la République Félix Tshilombo Tshisekedi Noé boyamba ya bino yango wana na kombo na Yesu. Trans RDC New Basi Balala.